tobosana te s'abonner massivement na Nyota Officiel TV. Nyota Officiel TV nyonso bokoluka na kati bémission bagaille télé-réalité nyonso etali culture ya Congo s'abonner massivement na Nyota TV. Nyota TV eyena mopepa sika. Voilà, merci beaucoup d'abonner sur la chaîne Kitoko Nyota Officiel TV. Merci Nabino sur Rabiso partout dans le monde. C'est votre humble servante Rosie Kawaya. Donc il y a minute Ezaya Koinda, Ezaya Kobeba na Nyota Officiel TV parce que Otozo Sala Lelo Eza vraiment spécial Oto Sala Mona Nte. Donc Lelo Binomo Bomona, Boromona Makambu vraiment Oto Sala ya minene. Bozala toujours scotché vraiment na chaîne Nabino Nyota Officiel TV parce que Bokozala jamais déçu. Lelo Tozana Elubu na biso. Et Lubu na biso o eza vraiment spécial et kozala vraiment spécial et Lubu ya tortue o na lingala biso ba nani na Congo a to bengaka koba yango nde un peu toko meka éclaircir bino ko lakisa bino ndenge nini et c'est pas ça parce que wana eza vraiment biloko soki otali vraiment na ba tribu na biso kuna na est ezalaka vraiment eza vraiment plat moko spécial o bayambelaka mutu nyonso te n'importe qui tende okyo yambele lubu wana soki wa saleli vraiment lubu wana eza vraiment ba considérer vraiment bazio vraiment na poids makasi yango de to salelo liboke ya koba na Nyota Officiel TV mama langa eza koinda bo comprendre eza koinda o ngamoko Rosie Kawaya na kozana na pointe na kolakisa bino comment balambaka liboke ya koba o na français ba bengi tortue yango nde tokolakisa bino comment ba préparaka yango bozala toujours branché scotché na kosenga na bino pe vraiment bo partager bo liker bo télécharger parce que eko aider biso vraiment na bandako na biso ko aider biso vraiment makasi na minute oyo tozolinga dia tokende wenze bokomona ndenge eloni koba na biso ndenge tozosomba na ba épices na makambo nyonso oyo tokosalela koba na biso bokomona yango tout au long ya elubu na biso na ko profiter pe mingi na pesa ba merci na Nadine Nyota de Switzerland motema ya tonton Honoré maman na Rihanna la patronne na pesa ba merci à trop parce que pe na profiter pe na lo ba joyeux anniversaire à Nadine Nyota de Switzerland bientôt là le 28 ça va inda ça va chauffer donc na Suisse wana ba champagne ko inda na ndenge ya GT bolanda vraiment elubu na biso parce que bokozala jamais déçu bolanda vraiment bozala scotché. Et voilà, kaka nde na bino na annonce na biso lelo tozana elubu na biso bomitu na te to mona ki osuki sopa na ki boye na boye to kangi kitambala par rapport ya tamzo souper mes chérovi kokota na biloko et bien biso elubu na osenga vraiment na cameraman abenda pena bi abenda vraiment biloko tozolamba lelo na elubu na biso tozana koba oyo nde koba on a français ba bengi tortue yende tozolamba na elubu na biso ya lelo tokolambe na ndenge ya liboke wana tokocha mbika nde bomoni na sani na biso tozana mbika ba épices o toko utiliser vraiment ezali tokosalela ndembi tokosalela ail muscade tomate litungulu tokosalela gingembre oyo babengaka na lingala tangawisi tokosalela pe poivron céleri pe eza na nini na biso tokosalela pe poivre noir yango nde vraiment ezo contenir elubu na biso mingi pe tokosalela maki mpona liboke epanzana te mbeka aire moko pe epanzanaka yango tokosalela maki
na liboke na biso ekokende kaka pamba te mungwa pe tokosalela te mungwa tokosalela mungwa makasa pe opene eza moboko ya liboke eza makasa na biso yango deja tobongisi tosokoli yango toarrange yango bien eza pe na basinga nango oyo tokokangela yango nde tozosala liboke na biso ya koba. Donc nakosenga vraiment na cameraman toleka kote ya moto totiaki deja mai na biso ya moto bomona ndenge tokoboma koba na biso si na baétape nyonso vraiment bozala vraiment branché nazofungola mai na biso ya moto. Je pense bino moko bomoni mai etoki makasi tokosala ndenge nini tokozwa koba na biso naomona aza matata koba aza vraiment matata akokesopelanga mpe mai ya moto yango wana nazozala vraiment angele na ye parce que akokesopelanga mpe mai ya moto aza matata aza vraiment makasi botala koba na biso. Et voilà ndenge bozomona koba na biso aza vraiment matata na baloli eboye mais namoni soki natie na mai directement akoki kopumbwisa mai wana na ndenge ya jete oki po bebisanga elongi na préféré na kitisa mai na biso ya moto natia yango na ndenge ya si po soki natie likolo ya moto boyokelanga mama balanzi na biso ya Nyota Officiel TV na kitisi mai na nga na moto nazozwa koba na mufini kumbala moko po soki na kotisi aza matata soki na boki na kati ya mai ya moto na finiki mbala moko na finiki mbala moko pona ménoncer vraiment te yango wana bozomona abandi de menace nazobanga penga moko taka display nzambe bangambo tosala koboni eza demande na bino yango nazomeka koglisser vraiment na mai ya moto tellement leki matata natia eka mbala moko tobundana na eka mbala moko bon na finiki mufiniku mpona abundisa nga te aza vraiment matata natie na mai ya moto nazongisi mpe na moto mbala abunda na sikoyo ye moko na moto ti koba na biso akokufa boye nde vraiment babomaka koba bino bozala toujours branché na chaîne na biso Nyota Officiel TV bolanda vraiment baétape nyonso ndenge tozosala liboke na biso ya koba bozo remarqué déjà koba na biso avandi kimia on dirait mai ya moto wana ekoti ye makasi mai ya moto vraiment ekoti ye mais akufi na bien te il faut vraiment akufa il faut aumela na mai ya moto oyo akufa nde tokobuka ndako na ye tobimisa ye na kati ya mai ya moto donc tokoki kofinika ye akufa vraiment bien akufa bien po soki boye obimisi ye boye asalanga matata pardon akufa vraiment bien na ofinika natika ye vraiment azwa temps na ye ya kokufa yango na obongisa mpe nzunge natiki atoka et voilà natala namoni ondire koba nanga deja akufi deya na mai ya moto asupporte moto te aza ya kokufa donc tokokitisa ti tobimisa ye na kati ya karakasi na ye awa nde bozomona nakitisi koba na biso nakoluka nde bomona na osimba loboko ne akufi na ye deja bimisi ye na mai ya moto mai oyo tokosalela yango su te tokobwaka yango po eza na utilité moko te yango tokoluka tobimisa koba na biso na kati ya ndako na ye tellement ndako ezaka monene eza mpe makasi nakopréféré nasalela nzete ya liboka nzete oyo totutela biloko nde nakopanzela yango koba nanga
Oh mutu na ye déjà na longoli. Bon moi mutu na ye azo ressembler na nyoka. Mais aza koba aza nyoka te. Moni koba aza pe moto koba makila lokwa mutu boy. Ana sang rouge. Oza ba maboko na ye bakangisi ya koba yango tozo détacher yango na ndako na ye wana tozo longola yango misuni na ye. Mais il faut faire attention parce que azalaka na mbuma ya bololo yango na okeba vraiment na mbuma bololo soki epanzani awa biloko nyonso musuni nyonso ekomi bololo yango ozomona nazolongola ndambu partie par partie tozolongola yango vraiment faut kolongola yango mpe avec amour rolamba biloko boye po biloko ebima bien faut kolamba mpe avec amour oza bolingo na mosala na yo bolingo na makusa na yo okosala toujours makambo ya bien bozala toujours branché nanu mpe asabone te ozolanda vraiment makusa na biso parce que awa na Nyota Officiel TV tokolamba na banyoka ye banguma wana bangando bozwa vraiment baplan nyonso oze sous l'importance te tozobwaka yango biso tozo récupérer juste misuni juste biloko eza important na kati ya koba neti oyo nyonso ba misuni oyo musuni ya koba enfin omoni mbuma yango ya bololo na lobaki yeyo akangami na bafwa na ye donc il faut kobimisa yango na ndenge ya mayele mpona ebebisa te parce que bafwa na ye oyo nyonso eliamaka aza musuni lokwa misuni nyonso tokolongola yango na avec mayele mpona ebebisa biso mpe bafwa na biso te toza juste na besoin ya korécupérer bafwa bomoni ebebisi déjà donc awa moyen kotouche lisuku na eza te oyo nyonso ekomi ya kobwaka to récupérer juste misuni na biso achange nzungu mpona babololo wana ekotelanga mpe na musuni te na préféré natia yango na mai misusu ya moto mpona elongola bazei na makila oyo yango nazwi musuni na nga nkoba yango oyo juste na récupéraki natie na mai mai ya moto ya sika oyo ya liboso wana tobwakaki yango déjà nde bozomona oyo eza juste mpona elongolaka bamakila après tosoigne totia baepice na biso totokisa musuni nde bozomona donc ezwaka mwa moto mokie échauffe esalaka moke mpona elongola bamakila toza na besoin to récupérer juste misuni makila ka elongwa namoni mpe mai yango ezi moto déjà makasi nabwaka nanu salite ya liboso oyo ekomi vert wana moyen to récupérer même babiloko na biso neti bafwa eza te na obwaka nyonso wana eke nango kaka perse to récupérer kaka musuni donc bozala toujours scotché na Nyota Officiel TV bokozwa baplan ebele bokozala desi te bolandela yango vraiment malembe étape par étape pe bokoyeba eloko nini tokolela na liboke ya koba na biso bomoni mpe ndenge koba na biso makila nyonso esili na oluka juste na récupérer yango mpona eza na bamanzaka eza na babiloko mo wana oyo balia neti baoyo eza sous forme ya baekai baoyo ezaka na basoso wana balongola salite wana nyonso toza vraiment na besoin kaka ya musuni na biso nde to récupérer toza na besoin te o mosusu okomona kaka boye atie nyonso mbala moko mama wana osala engombi to récupérer juste misuni bozomona misuni na biso yango oyo na kosala yango na mbeli il faut nalongola babiloko nyonso na mbeli ndenge nazwi oyo bomoni ndenge baposo ya likolo ezolongwa na bamaniata na ye nyonso ekolongwa tolongola yango vraiment etikala kaka musuni ya pamba
oyo nyonso towana mposa na te kaka na moto wana tozoprofite mpe mpona oganye temps. Musuni oyo eza plan moko spécial basala yango n'importe qui te moto aza vraiment azopese nde basalelaka ye neti babokilo basalelaka babokilo bakoba boye kote na biso na este neti biso na Kisangani boye eza mpe biloko ya motu nyonso te nde toolamba bota mosu motu moko to bato mibale kaka nde baolia eza ya bato nyonso te eza ya famille mobimba te parce que ekutaka mpe cher ekutaka vraiment cher par rapport à babilo mosu toliaka yango eza vraiment plan moko trop cher plan ya koba kosomba na koba ya pamba eza cher ti ozwi badepense na ye eza vraiment cher yango topréféraki lelo tolakisa bino kaka plan ya koba bozomona oyo nyonso manzaka nalongo déjà baoyo ezaka likolo nango ifo nalongola ntina misaka oyo manzaka nyonso oyo elongwa même temps ndenge naosala boye nakotika moto nange esila pamba te eleka pamba te yango natie nini nzungu na ngai ya mai ya moto na moto na profite mpe natia mbika na nga na moto esala mwa moke parce que mbika soki ebeli bien te elekisaka mabulu yango natie mbika na nga na moto etoka ndambo etoka vraiment elongola mpe solo ya nini ya mobesu tolongo esolo ya mobesu et après nde tokosangisa yango soki tosisi kotokisa koba na biso nde tokosangisa après tokangi tomélanger mbika na biso na koba ensemble nde tokangi liboke mpe na finissage bokoyeba mais liboke na biso tokolia yango ya pamba te okoki olia yango na fufu okoki olia yango na kwanga mais biso vraiment tolingaki tolia yango vraiment na makemba parce que côté na biso mpe kuna ekendaka bien na makemba yango tozolamba yango na makemba bokomona ndenge torepresente bino na fin ya émission bomona liboki ya koba na makemba. Et voilà nde eza bo déjà tobongisi koba na biso ndenge bozomona na nzungu natie déjà baépice na nga natie baépice na nga na utiliser ezali gingembre nasali déjà gingembre na nga natutaki yango nasali na ndembi na kati ndembi natuti céleri ndenge na présentaki bino natuti céleri muscade ail na poivre noir yango na saisonné biloko na biso na tchepe mungwa mukie parce qu'on sait jamais lelo bato baliaka so mungwa te ndenge na kala ezalaka fo mungwa yoka na tina matoi na tche mungwa na biso mukie na quantité ya mai oyo ekoki kobelisa koba na biso yango na zui awa nazokende déjà kochango na moto etoka et après bino moko bokoyeba suite nango après na zui koba nanga na tche na ndwini na moto tokofinika mpona biloko elemba bien biloko ebela vraiment bien soki tosilisi awa koba na biso soki etoki bien ebeli nde tokosala mélange ya mbika na biso ndenge nalakisaki bino na début mbika na biso déjà totokisaki tokomélange yango na maki na koba na quelques épices mpe tokobakisa nde tokokanga liboki na biso na makasa et après bokoyeba suite nango na fin ya émission na biso bozape te bocontinue oyo asepeli vraiment na image oyo okoki kotélécharge yango soki oza na besoin vraiment ya osala okoki mpe kosala yango na ndako na yo parce que eza vraiment difficile te eza facile soki kaka olandi vraiment étape par étape oyo mpe akoyeba na ye te ozwa mpe temps te okoki ocontacte mpe kaka numéro wana eza affiché na ban ya baécran na bino na nyota officiel tv soki mpe oza na besoin basalela yo tokobenga kaka na numéro eza na se wana tokosolola okoyeba kaka ndenge tokosolola ti okozala servir na repas na yo eza kaka koba te tokosala ya bambembe tokosala ya bagando tokosala ya banguma donc barepas eza vraiment ebele oyo s'abonner na te nazosenga na bino vraiment baabonner bosabonner massivement bosabonner boliker vidéo bopartager botélécharger ekosala biso vraiment babien ekosala biso vraiment kitoko. Et voilà totala soki
biloko na biso comme une étape nini soki mai ekauki to oui nde bomonaki natiaki mwa quantité ya mai mais la remarque mai eza déjà ya kokita mai vraiment ekititi na se namoni musuni na biso je ebeli tokoluka totia baépice oyo etikalaki na baépice oyo etikalaki ya naza na ndembi naza na piment doux naza mpe na litungulu na tomate yango nde nakotia na kati ya biloko na biso tokotia yango kaka pendant 2 minutes natie mpe bapilipili na ngai ya mbuma ezali natie pendant 2 minutes et après soki namoni mwa litungulu na ngai elembi mokie soki litungulu na ngai elembi et après nakoki komélanger yango na mbika mais nde natie bo il faut nalandisa mwa huile ndambu mwa huile mokie mpona natie huile na ngai mokie kolekisa huile te parce que eza mpe biloko ya kolamba te eza liboke ekoya kozala huile pamba yango natie awa biloko natie baépice pendant 2 minutes na obalola yango pendant 2 minutes mo épice mpe emeka kolemba mpona aire tokomélange biloko na biso ezala te ke o soki ndenge nini non ebela kitoko yango bomoni elubu na biso etie dia baépice et voilà quand nde nayebisaki bino 2 minutes na biloko na biso bomona awa ndenge eza boye tellement soki olingaki osala yango mpe ya liboke te quand nde natiaki baépice boye okoki mpe kolia yango kaka boye tellement eza ya liboke yango tozolinga tokomisa likambo na biso tina suka tokoki okitisa mpona tosala bamélange na biso bomona tokomélange yango na mbika na mati mais na otika moto na ngai eleka pamba te awa ya kote déjà nasalaki makemba na ngai ezala ya otokisa nakataki natia yango na moto na opréféré nafiniki yango na sachet et après nini mofiniko ekolanda na nsima nafiniki makemba na ngai na sachet mpona ebela bien nalandisi mofiniko awa mosala sikoyo ebandi mpona tokomi presque na phase terminale mpona tokanga liboki na biso mbika na ngai natokisaki yango oyo natokisaki ja mbika yango nazosangisa nasala mélange ya mbika na kuba nde bomona nao mélange mbika natokisaki yango mpe ebele te natokisaki yango mwa moke mpona mbika ezaka teti mbika ezaka vraiment teti yango nazosala mélange ya biloko na nga ya elubu na nga nazosala yango mélange nazomélange mbika na koba na biso nazosala mélange voilà mais baépice ozomona ke oyo eza couleur boye oyo eza boye oyo mbala moko kodetecte biloko batie na kati ya liboke na biso nazwi maki na nga ndenge nalobaki ke na omélange yango na maki nakotia 3 maki nakotia maki mpona ekanga liboke na biso bien maki yango na utiliser maki oyo eza maki ya ferme natie 3 maki na liboke na biso voilà nakomélange yango ensemble namélange maki mbika na koba ensemble namélange yango na préféraki kosala nzungu ya lutu ya libaya mpona kokima bakalori yango nasali lutu ya libaya awa ja na mélange biloko na biso na mélange ebalani bien là na mélanger déjà etikali kaka natia yango na bakasa
na tumba liboki. Et voilà. Et voilà. Na komi na temps ya kokanga liboki nanga. Nazo arranger makasa. Na liboki kokanga ngokamba moko bubi ekete. Il faut obongisa makasa. On a biloko esopana te et po ya li. Bakasa nanga dia na sokola ki yango bien là. Na arranger ki yango bien. Yango nazo bongisa. Natia liboki. Na sokola mo moke. Natia na kati. Bon, na ochasko liboki nanga, il faut nazwa déjà forme ya liboki. Awa na bandi kocha. Bandi déjà kocha musuni nanga moko pona tokanga liboki. Et voilà. Tozocha misuni na biso na kati ya liboki. Toni na biso ba gaspillage te. Yango tozocha mwa mibale misatu place moko pona et ça là un peu bien. Moi c'est ben quoi. Yango tozosa là. J'ai ensemble tolandisa sauce na biso ya mbika. Aizana ba pilipili ya mbuma. Pourquoi totie pilipili ya mbuma? Bato musu balia pilipili te. Pilipili ya mbuma boye. On va lire à pilipili ta oki kolongola ngo facilement. Mais bato va lire à pilipili ils ont un problème. Donc ils peuvent panza mo ensemble. Mais tellement oh to éviter. To éviter ya mutu te soki a lire à pilipili ou soit à lire à pilipili te yango to cheka ka ya mbuma. Par rapport pe ya décor ya liboki. Ah tozo kanga déjà liboki na biso. Faut classer pe makasa ngo pe bien. Eza kaka te bulu yeke. Bon. Liboki na biso yango yo ezi forme. Ozomona. Na saleli pe singa mususu te. Kaka bakasa nanga oyo na bibisa ki basinga na ngo moko ya bakasa na ngo. Yango pe na zokangela liboki nanga. Kangela liboki nanga ona epanzana te et bien là bien quoi, bien là vraiment bien. Vous comprendre hein? Vraiment olambeza na makila yango tozobongisa kaka. Et voilà ndenge bomoni na sisi dia kokanga ba maboke nanga nde bozomona. Na kangi déjà maboke na kotokisa ngo na nfungo wala na ozwa mwa mai moko mwa quantité oyo koki kobelisa liboke na biso pona etoka na moto kuna pe na moni makemba na biso osere ebeli na kocha mai na kati ya nfungo pona liboke ezika te. Mai na quantité ya mai na kofinika liboki nanga na kofinika ngo na mfunuku tellement liboki eza mwa mulai na kochango liboka eloko ya kilo likolo chango eloko ya kilo likolo pona biloko ebela na kinya ebela bien. Et voilà on a kemba. Je vois déjà ma kemba la liste bien. Na kokitsa ma kemba. Et na remplacer liboki na la moto. Na vu liboki. Na tie na moto ekotoka pendant 30 minutes. Ekotoka pendant 30 minutes. Moi liboki na biso toka. Bino bozala toujours branché boye ba finalité ya liboki na biso ekosuka ndenge ni liboki na biso ekozala ndenge nini. Vous allez toujours brancher. Et voilà, bah minutes na biso na moni ekoki pour vérifier ce qui liboki na biso vraiment ebeli. Ah, j'espère liboki na biso eza déjà kobela parce que na moni makasi changer couleur ezala ki vert et comme soki chocolat ndenge balobaka vert militaire
na okitisa yango natia yango mbala moko na nzungu na biso ya zelo tokotumba yango na nzungu ya zelo oyo eza zelo na kati ya nzungu totie na moto zelo oyo nde ekobelisela biso liboke na biso. Donc rien à commenter quoi. Natie na liboke na nzungu ya zelo moto là. Donc on a biso ya zelo pe na moni eza moke totie na boué ebela vraiment ebela kitoko pe bokoyeba suite nango na fin. En plus tokoboucler to expliquer pe ndenge tosalaki liboke na biso. Et voilà ndenge nayebisaki bino natiaki liboke na zelo namoni liboke vraiment ebeli na likasa kote ndenge zika ebeli kaka na kati ya zelo yango nakokitisa nzungu na ngai ya zelo mpona na présenter oyo liboke oyo nga na bimisi suite nango kokitisa nzungu na nga. Voilà naozwa plateau atie na liboke na nga liboke oyo nde tozofungola yango bomona suite nango soki epesi ndenge nini. Naza na table na nga eloko nayebisa ya bino biso tokolia yango na makemba na biso yango deja ebela yango oyo yango tokofungola liboke na biso ya koba. Oui, tofungoli deja liboke na biso tozopresente yango na sani bino moko bomona résultat nini tobimisi na liboke na biso. Et voilà, bon continuer toujours pour s'abonner la chaîne na biso ya kitoko Nyota Officiel TV parce que bilubu aboye bokozwa ngo mingi ka a liboke na biso yango oyo ebeli pe kitoko tokobalula ngo vraiment na sani bomona oyo biso tobimisi na makambo nyonso tosololaki liboke na biso eza ja ya kobela yango oyo liboke ya koba tolambi yango na mbika totiaki maki na baepice kaka ndenge toexplikaki bino. En fait tokomi tya na suka ya émission na biso oyo tolingaki topresente bino bilubu na biso yango eza tya prêt yango nde tokolia yango na mokolo ya lelo oyo eza vraiment na besoin ya kosala mpe elubu oyo abosana te atélécharge vraiment elubu oyo ekoyede vraiment na bamakambo nyonso na betape nyonso wana kolanda akoyeba ndenge nini toréussir kobimisa liboke na biso boye. Merci beaucoup na baabone na biso nyonso baabone fidèle ya Nyota Officiel TV oyo motu nyonso akozala na besoin osala recette oyo abosana te kocontacte vraiment na Nyota Officiel TV bokomona numéro na banc d'écran numéro ekozala affiché bokoki kobenga mpona mwa explication soki mpe mwa posa ya aide ezali na bas d'écran na bino bomona numéro nanga bocontacte nga oyo mpe aza na besoin ya commande akoki osala ni mpe apesi mpe commande abengi kaka tosololi biso moko toyebaka ndenge nini ya kosala mais basurprise ya boye mpe bailubu ya boye ekoleka vraiment bokomisa nango vraiment na Nyota Officiel TV tokosala nde tosali lelo ya koba ya mbembe ekoya ya ngando ekoya donc ya baplan ebele vraiment ekoya na clôturer déjà émission na nga na kozanga te kopesa bamerci na bino nyonso bolandaki biso partout dans le monde. Je dis un grand merci na Nadine Nyota de Switzerland motema ya tonton Honoré maman na Rihanna na Preston la patronne na balobi bientôt là le 28 fête Zoya moi nazo botama donc anniversaire toko pété ba champagne toko yoka te Nyota Officiel TV ko yoka te toko mela ba champagne na ndenga liboma na plus un grand merci na Blaise Ludiongo FMI ba bien pa na ya to 5 combien bokozwa Nicole Toussaint vous ma boko banque depuis Suisse na pesi
Bah merci à trop. Kiramou Lenda, sommet des sommets, n'a pas sûr, bah merci à trop. Pourquoi pas à Prosper Kazadi, le président de tous les Congolais. Enjoy Massamba, n'a pas sûr, bah merci. Pourquoi pas dire un grand merci aussi. Nalambi Ozuma depuis Paris, Nemingeda, PDG Amboka. Pourquoi pas à MG, Mamadou Gassama. Oh vraiment s'abonner dans la chaîne, n'a pas vraiment beau s'abonner massivement à Nyota officiel TV parce que beaucoup de gens jamais causé la déci. Donc, na prochain numéro. Ciao. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit na banda kuna bino. Na plan na biso ya kitoko oyo na pesi bino vraiment bon appétit.